Nalobi boye, ma Marie Mou la diablesse ake Nkamba te mpo na nini? Mama na bino ya sorcière ake Nkamba te pourquoi? Ye ko Gudia Nlongo, ye ko mama Muilu oyo bomonaka, mama Moluki ya wanga, bokanisaka mpena ye wana réincarnation ya mama. Sikoyo le 27 avril oyo, mama Moluki ya wanga Nzetani Marie alobaki ke luyambula mono ya leka mama kulekiko atikaki nzoto na Nkamba no. Oyo mama Mulu akufi, bato baleli, alamuki, abi bolela te, esika nake eza esika malamu, nake kozala pembeni ya tata mpo nasengelaka bino. Siko feti na ye ezalaka na Nkamba. Mokolo ya mama Mwilu ake Nkamba te ya moniki, ake Nkamba te, atindi délégation ya Yurek bakende koprésenter mpo erevese te, mpona erevese te, ezala lokola kaka après azwa bahonneur kuna, azwa bagloire oyo epesameli ye te. Akende Nkamba, atala papa Simon Kimbangu Kiangani na elongi, aloba so makambo ngai nalobaka nakosaka, aloba soki ngai nakoselaka ye makambo, aza hypocrite, la sorcière aza kobundisa lingomba ya tata na ye. Ye akanisaki bakoyeba ye te, akanisaki mokili ekoyeba ye te, akanisaki ke nyonso ngai nazosala, ah, papa Simon Kimbangu Kiangani na comprendre na ye te. Ntango akendaka kovanda na bato na ye, bandeko na ye basekaka, Mwana mboka wana ayebi nini? Okocomprendre eloko te, tokokomisa na suka, tokosilisa ye. Nzoka nde tata aza kotala bino, aza kotala bino. Omoni nkombo bapesaka ya liboso nini? Kiula. Kiula wana eza nini? Ligorodot, Akoki ovanda pembeni ya saleté, bato bazoya kobwaka saleté, bazoya kobwaka basaleté, bazoya kobwaka basaleté, azokipe te. Maza wana azomona bato nyonso bazobwaka saleté. Soki azwi lolemo na ye, abimisi libanda, banzinzi baye, badodi dodi dodi baye wana, baza koningana ningana. Soki akotisi, banzinzi bakufaka te, bakufi. Alors boyebi signification ya kiula te, bokende kotuna bien bien. Oyo abombami bino aleki bino na mayele. Papa alobi bokanisi nyonso bozosala, nazomona te, nazoyoka te. Alobi soki mwana alingi asimba moto, batikaka ye. Sikoyo bosakanaki mingi, bokosi bato mingi, hypocrisie ezwi ntango molai. Sikoyo ekómi na ntango badénoncer bino. Soni ake Nkamba te, fa ake Nkamba, atala papa Simon Kimbangu Kiangani na elongi, soki nakoselaka ye makambo. Papa Simon Kimbangu Kiangani, bosakani na ye panda ntango molai, mpo bino nde boza wana, boyebi nyonso. Soki ata na ngambo na bino kuna, mwana papa Diangendo be mwana papa Kisolokele alakisaka monene ya tata Simon Kimbangu Kiangani, elingaki ezala ata malamu, po bato bakoyokela bino, bato bakoyokela bino ke papa Zako ou papa Mbenza. Po soki papa Mbenza oloba, bamonaka lokola ndeko na ye, po bato bayeba bonzambe ya papa Simon Kimbangu Kiangani te, bayebi mpe papa Mbenza te, monaka a ndeko na akotelaka ndeko na ye. Mais soki ezalaki moko ata na bino atatola bonzambe ya tata Simon Kimbangu Kiangani, ngeke ezala ata malamu. Na yo moto otikala soi-disant ngudi ya nlongo, oza kobundisa Nzambe na bonzoto oyo alati, tellement oza mwana papa dia ngenda, okanisi bakotoucher yo te. Siko nga na ye, boyebi nga, bino nyonso boyebi nga na bonzoto mpe na molimo, boyebi nga, boyebi qui est moi, qui est la princesse de Nkamba. Nga nde nakolakisa bosoto na bino na mokili oyo. Nga nasalaka baeffet secondaire nango. Ekoya ata lelo te. Bomoni misala na bino ekoyebanelaka place mosusu te, na kati église. Bokosambwa kaka na kati église. Moni nde bovandaka liboso ya chaire, bokondimaka te. Misala na bino maseke ekobimela bino liboso ya chaire, liboso ya bandimi. Et puis bandimi bakopakata mbangu direction centre, neti na mokoto. Bakopakata mbangu, bakokima na centre, mais bakozwa so esika te, bayamba bango te. Na Brazzaville bakopakata mbangu direction lingomba na biso kimbangiste vrai, mais bakoyamba bango te. Mpo na nini? Otango papa abeti kelelo, bozonga, bozongi te. Bozolanda batata wana, boza kolela réconciliation, mais bozoyeba teke batata na bino baza komanipuler bino. Bokoyeba misala na bango na misu. Même ngudi ya nlongo na bino oyo bobengaka ngudi ya nlongo, misala na ye komona na liboso ya bandimi oyo aza kozwa bagloire oyo azomériter te. La sorcière ekobima na misu ya bato, maseke na mitu. Bokoyoka soni polele, bana na ngai bakomona bino pwasa. Bokobima na mpwasa na misu ya bato. Bolekisi, bosali mabe mingi. Trop c'est trop, c'est fini, c'est fini. Bino bomonaki Nzambe zoba na bino, atalaka bino bozosala mabe, ebatalaka bino. Ntango oyo eza so ntango na bino te. Borégner na mabe mingi, bosali mabe mingi. Oyo sikoyo ekomi ntango mpena misala na bino ebima na mpwasa, maseki ekobima bino liboso ya bandimi. Boyoka pasteur mo boye avandi liboso ya bandimi na kati ya église nde moko boye, makolo na ye ebongwani déjà nioka, eza komata nzoto mobimba. Ndenge bino bokokoma mabe eleki bino, bokokoma bongo tema. Boza bahypocrite, bokanisa mokili ekoyeba bino te. Mokili eyebi bino. Namona moto ya kotelemela ngai, namona mpe moto ya kotelemela ngai te. Nga nde naza boye. Moto mosusu, ata osali baémission na yo ya kodéfendre ngudi ya nlongo na bino, mama na bino ya ndoki oyo ya démon, soki boyebaki oyo papa dia ngenda, tata aboti bango na bonzoto, Nzambe Molimo Mosantu alakisanga mpo na mama na bino oyo, ayayayayay, bolinga bonda koadorer ye te. Bomoni, alobaka nkamba oyo te, excès ya koloba na ye aye kokosa bino. Le 6 avril, nkamba oye banda 26 ekabwana, atikala kotémoigner monene ya nkamba te, mais abare bino nkamba oye. Bino bokasi oye Nzambe Molimo Santo oye mama muli oye, abandi na ye koloba, jamais asilisa nkamba oye Yelusalemi diampa, jamais. Yo kasi makambo nga na osala ezotuka ye. Ntango azotala nga, azoloba: "Mais franchement, c'est moi." Nga mpenza nayeko na ntango oyo nasukisa bino badémon nyonso boza pembeni ya tata. Nga mpenza na ye natonda na nguya nyonso, bokoka te. Misala na bino ekobimelaka na kati ya bachaire mo, liboso ya bachaire oyo bino bozwa, bovandela liboso ya chaire, bokomisa, bomikomisa banzambe kaka liboso ya bachaire wana. Misala na bino ekoyebanelaka journée yango. Bandimi faut bazala ebele. Etango bandimi bakozala ebele, ocomprendre te. Maseke ebimi yo na motu boye, okamwe. Ouais, c'est ça, ekokóma ya bongo. Nzamba mwasi mbanda ya mama pekepeke, mama do pekepeke, mama do pekepeke azalaka na ye na mobali te, alingaki vie kiso wana. Mais ye mama na bino azalaki na mobali ya na ndako, mais ake kobundisa mama do pekepeke, kowela mobali, koswana na ye. Ozoki koswana na mobali ya likango na mbanda ti lelo bosololaka te. Mozotelema liboso ya chaire, hein? Oza na ennemi, osisa na ye te, mozotelema liboso ya chaire. Yo ifo kangama la sorcière, oke nkamba te. Sonia nanu te, yo okolapa. Mokili faut eyeba misala na yo. Nga na osukisa yo, ngai la sorcière.